I greet everyone in any way may be right now watching us. Apesi moto nyonso mbote bisika nyonso bozali. Maybe in your house. Ata ezali na ndako na yo. Maybe in your hospital. Ata ezali na hôpital na yo. Maybe in your hotel. Ata ezali na hotel. Maybe in your office. Ata ezali kati na bureau na yo. Or in the market. Ata na wenze. Or in any way you may be. Bisika nyonso bozwami. Maybe in the prison. Ata na boloko. You are watching us right now. Yo zali kolanda biso na minute oyo. Greet everyone. Na pesi moto nyonso mbote. In the name of the Lord. Na kombo na Nzambe. May God bless you. Nzambe apambola bino. As you watch us in this emission. Na ndenge ozolanda émission oyo. Doctor speak to us. Docteur solola na biso. My name is Dr. Emmanuel. Kombo na ngai ezali Docteur Emmanuel. I want to greet everyone that everyone have already taken our medicine. Nalingi na lobela moto nyonso bato nyonso oyo basombaka pe bazwaka bakisi na biso. Maladie oyo azotokisa nzoto na yo because la hémorroïde, because la infection, because la maladie moko sombo, because la diabète, because la maladie de tension, because la maladie de faiblesse beaucoup passer oyo quand ça sonne été ce que zo bela ozo ka sonne été biso to sa bato to ningi ko bela to za hanjite ba hanjelo ba so bela te pourquoi ba so lia eloko biso to so lia ba zo mela eloko to biso to so mela ba hanj biso bato ba malade kotina kata nzoto ya biso na zela ya biloko to so lia na to so mela na zela ba c'est rapport na zela ba place ya sanité malade aso ko na kata na zela ya mpepe malade aso kotina kata nzoto ya biso chaque jour so ki oza malade moko so na kata nzoto na yo oyo ka sonete okima bango oya wana sainte médecine naturelle Dieu est bon isika Zambe aso sunga biso isika Zambe aso mata biso na maele chaque jour de dengue toko sunga satia bato normal na zela ya na médecine naturelle lelo toko lingi ozwa biso yaka na avenue Inzia numéro 2 na commune Kasavubu okomi na Victoire ozoki na Bongabi na pembe ya ndako ya Kasavubu tuna Inzia numéro na ngamu ya Kasavubu okozwa biso place wana na Gombe tozali na Gombe avenue de Livre numéro 57 na lupango ya DGRK na lupango ya DGRK tozali place wana na Ipen tozali hawa kuna Ipen ngama ko na kozwa na konya bino na Ipen avenue Marie 80 soki okomi na Ipen tuna batazita ata ba wewa bazoke na avenue Marie tuna bango kita bango na 80 zato so pesa traitement na deux sortes traitement normal azali soko nikoli na traitement normal na centre de bon toko azali okozwa consultation na yo c'est consultation na yo fiche ya consultation après fiche wana fongoli zela okuza na docteur yo moko oyebisi docteur o makambo na yo ba problème na yo na santé ba malade azo drander biso na yo oyebisi docteur malade wana ye moko akoyebisa yo ndenge ni okosala na zela wana soki kana yo nge o lekala na côté ya examen osala examen toyeba niveau ya malade na yo toyeba malade nini na kati na nzoto na yo toyeba denge toko banda traitement pour na yo pour na santé na yo azonga normal na centre médecine de bon to ba laboratoire na ba échographie azali na échographie pesali écho scanner ezali na ba appareil médical na denge azali na kati na centre médecine na Dieu est bon na nzela wana azosunga biso toyeba denge toko sunga santé na yo normal ce que oningi oya na centre naturel médecine naturelle Dieu est bon oningi oyebisa biso denge nozoyoka osombakisa biso okende sans examen problème ezate tokolakisa yo denge tokomlakisi wana plan santé na yo azonga normal ata osala examen moko libanda okutama ko songolo oyeba ya ba restaurant wana awa tokotala soki examen wana osali aza kala mingi te egumila te toko sunga yo toko pesa traitement de slumba examen osala libanda wana soki oningi osala examen te oningi oya docteur na ibina na hémorroïde esinga kisa hémorroïde na mela toko pesa bonne explication denge lokomila ba kisi wana place na yo azonga malamu o bomba malade na kati na nzoto na yo te
pardon ils sont assez différents par rapport place to tia ba fufu ba la balanda na ndako on est bato mingi baso kufa na kati na malade pourquoi ba kufa na kati na traitement pourquoi malade mingi na kati na zoto ba bango ba women na baba ke na hôpital ba women na baba ke na ba centre moko songolo pour na traitement ba bango tant baso pesa ba traitement ils sont bango aso boya traitement pourquoi malade de women aux ilaté malade a women na kati na zoto na yo avant il y a là pour un traitement il y a pas conseil na copé ça bino merci beaucoup na centre médecin de bon donc au benga biso na numéro ya biso na 08 99 47 32 32 ata 0D 008 D 082 56 76 193 na Brazzaville ça na Brazzaville na commune ba Congo na Berlioz rue Berlioz la en face à commissaire ya policier na commune ba Congo na Brazzaville nous ya Brazzaville abiso plus 242 06 555 62 na 86 binga biso minura biso ya pêcher na biso ya télévision na uzwa binga biso to ko yebisa ndenge uzwa biso awa to zeba bakisi biso ya biso to ndenge to pesa bino explication bakisi oyo ndenge no kuza bakisi oyo ndenge no komela bakisi oyo na musala bakisi oyo na pesi ba docteur Gislain to bana kisi ya anti-hémorroïde anti-hémorroïde aza kisi moko ya malamu bato mingi na mboka oyo nani bana mboka oyo ba yebi anti-hémorroïde très bien bato mingi basunda kati na Londres bakina États-Unis bakina Dubai basunda kati bakina Chine bakina Switzerland beaucoup de pays bato bakisi oyo bato ke kuna ba mais la bato mo ba benga beso na mboka mosusu otidi bango bakisi na ba province mosusu na ba province mosusu na kati na Congo hawa bato benga beso otidi bango kisi oyo anti-hémorroïde pesa bien les important pour na bato yoso ba mela anti-hémorroïde basa la anti-hémorroïde pesa nda ata ozobela te somba anti-hémorroïde plus ce que ozobela te mais ata 2 fois par semaine asa kisi moko ya bien aso sokola makila aso sokola ba mbomo aso sokola ba intestin aso ekoza moko pasi aso sisa moko pasi mais merci beaucoup nani docteur Gislain a pesa biso station moke oyo composé na kati na anti-hémorroïde plus. Merci beaucoup. Merci beaucoup docteur Emmanuel. Bisika nyonso ozolanda biso, bisika nyonso ozwami yoka malamu eza centre médecine naturelle Dieu est bon. Tozo pesa explication ya produit anti-hémorroïde plus ba composé o eza na kati ya produit oyo. Premièrement, tozali na flavoïde. Flavoïde ezali composé oyo ezali na kati ya produit oyo anti-hémorroïde plus. Flavonoïde, il améliore la perméabilité capillaire au niveau de l'anus pour ne pas passer l'air, ce qui permet une bonne érection. Azana kati na anti-hémorroïde plus. Omoni azo songa biso anus ya biso asa polélité za kokanga akangama. Soki oza mobale anus na yo aza polele mumbi pe soko kata anus na yo moni okubalo yo ka faiblesse ya mobali mobali c'est pas bien pour l'anus abiso a comme polele te flavonoïde aza kati na anti-hémorroïde plus ezana kati anti-hémorroïde sunga yo tango zomela anus na yo akauka akoma mai te. Deuxième composé tozana alcaloïde. Alcaloïde lutte contre les infections au niveau de l'anus. Merci beaucoup. Le deuxième composé. Deuxième composé. La katna ati hémorroïde plus. Alcaloïde. Alcaloïde. On qui s'appelle oyo. Asat qui se montre tester. Ba tester na katna campus. Ba pesi ba bon résultat. Alcaloïde asana katna anti-hémorroïde plus. Aso bunda pour ba infection na katna anus. Ba no monta mon susu to na toilette
donc na toilette mais bachala ya toilette wona so kota na kati na anus muna modu moko mona ba infection a kota kata na anus but musu ba kina toilette ba sisi wenze ba pakona papier hygiénique ça était musu ça kati na anus na yo après au moni akopota ba microbe na kati na anus maintenant on zo met la terre plus alcaloïde eza na kati alcaloïde ezo lutter contre l'infection anus na yo. Merci beaucoup. Troisième toza na quinone. On nous dit que quinone rajeunir les cellules et donne la force. Quinone nde yango ezopesa makasi na ba cellule. Omoni quinone aza na kati na anti hémorroïde plus. Quinone ça la msala nini? Aso pesi makasi na kati na nzoto ya mutu. Matimosuni ba faiblesse nanzo nanzela ya hémorroïde. Nanzela ya hémorroïde ça ba faiblesse. Quinone na kati na anti hémorroïde plus oyo ako pesi nzoto yo makasi ba nini ba en français nini les cellules ba cellules na kata nzoto na yo akoma makasi. Merci beaucoup. Nous avons encore polyphénol. Polyphénol, on nous dit que rajeunir les cellules et diminuer les sécrétions au niveau de l'anis. Ezo laksabi souhaite yangonde ezo diminuer ba sécrétion nyonso o eza na niveau ya anis et cause à la pota et cause à la bambuma. Polyphénol c'est la carte anti-hémorroïde plus. Tant ozo mela azo pesi izoto na yo makasi anus na yo makasi aboda compte ba pota o yakobima na carte anus na yo. Dernière, nous avons saponine. Saponine, on nous dit c'est un antiseptique. Saponine est antiseptique, oui. Antiseptique, aso bunda contre ba microbe. Na kati na anus, na kati na nzoto. Ça kati na anti-hémorroïde plus. Eza na kati anti-hémorroïde. Oyo ba mo na kati na anti-hémorroïde plus to tester. Vanda obala te mususu te yaka loki Olanda centre médecine naturelle c'est bon ata ok la place ba pont de vente ya biso ba montre ya biso da banda ba kiosque ya biso ba musu ba canal na parasolaire ata yala na centre ya biso yaka bango oso ba ki santé mo biso akosunga yo asokola makena yo aboma ba microbe kata nzoto na yo akola na intestin na yo ngoko pa pasi akosi la manus na yo za polele wana akokangama na kati na hémorroïde plus ozomona flavonoïde, alcaloïde, quinone, polyphénol, saponine. Na kati na hémorroïde plus akosunga yo pona santé yo akoma normal. Na tant ozomona hémorroïde plus ba condition muki azali. Tant ozomona ba le comment ko lia te ba ko yebisa yo. Na le comment ko lia très bien ba ko yebisa yo. Merci beaucoup. So que anus na yo okomi pota makasi na kati na news na kwa news na yo donc pesa ya tie hémorroïde plus na ba kisi mosusu o pakola ba pota wana pota ya ba infection chronique wana. Merci beaucoup toza ba liboso ngai toza anti-diabète na ba deux sortes anti-diabète docteur Manuel anti-diabète na docteur Daniel anti-diabète na yebite soki diabète na yo rumeli ata rumila te but most basana diabète kana soto ba yebi te o mosuki ba osuna sucre et za bina kata soto na yo okomona kolemba mingi na nzoto tant sucre ça kata na makela na yo suki makela ya komi poids makile komi kilo okobada posa ya mai chaque fois koyoka posa mai komela mai tango nyonso obala kwina urine okende kosuba pamba chaque fois obala olemba okobanda kolemba fatigue na nzoto chaque fois obala diminuer okobanda kokonda na nzoto diabète mususu azokonda ba diabète mususu ezokondisa nzoto même maladie mususu kasi maladi mususu ba sini ho ila lobi yango ezopesa bilembo tozolobela wa mais important oya na sanda biso eza motuya oya
boya na centre die bon ça la test na yo o sala sa ba test test ya glycémie o sa test no a glycémie soki ozana soki na yo soki ozana diabète ozana soki bili la kata soki total la soki sucre to na ngweza likolo mingi oye ba denge ko pesa ba kisi ko yeba ndenge ya ko pesa yo produit na biso mususu na santé ya biso pour na diabète mususu toza suna ba produit mususu pour na diabète na santé toza kozela yo anti-diabète oyo kasi na produit anti-diabète de balé aza tester na kati na campus ba tester yango na université pharmacologique ba pesi bon résultat ba résultat za ya malamu ba mingi ba belé ameni diabète oyo ba to belé déjà ba saleli yango ba pesi bon résultat ba pesi ba témoignage ya malamu ata diabète yango ewumeli ate ewumeli te pesi ba te conseil ba mela ti 45 jours tozo pesa ba to nyonso toli o mela produit o pendant 45 jours 45 jours avant 45 jours avant 45 jours ekoka okomona ba bon résultat yo komona résultat malamu to ibise o continuer kaka kasi to kolobelo te ko ba continuer traitement na anti-diabète na anti-diabète la composition toza na décomposé na biso awa na kati oui toza na quinone na polyphénol quinone na polyphénol oui. On nous dit tous les deux sont des antiradicalaires surtout si le diabète provoquant des stress ata diabète na yo eza provoqué na ba souci omoni ba diabète mosusu azo ya nzela ya souci ba diabète eza na lolenga souci na zila ko banga omoni ba suki oyo bomba na kata nsoto ya biso ba sikro ebombami tazala kala souci wana tango ozami na souci mingi tango nyonso ko baka mingi oza kokanisa mingi omoni suki wana akobima okomona to wana ya sikre bimi akomata emati kisi oyo produit na biso anti-diabète oyo akosunga yo ekosunga o makasi insuline na yo elembi ata ba insuline elembi mais suki asobata chaque fois na kati na nzoto na yo sucre neza komata tango nyonso na nzoto yaka bango yaka na lombango na centre médecine de bon ba anti-diabète ya biso osomba produit na yo anti-diabète balobi na kini ni bamoni kini balobi quinone na polyphénol quinone na polyphénol eza ba composé o eza na kati ya produit anti-diabète. Oui, on nous dit encore souci et la peur font monter les taux. Kocha ba souci na kobanga yango nde salaka ke taux ya makila ya mutu et mata. On nous dit encore ces composés empêchent la production de ce sucre. Quinone na polyphénol nde eko empêcher tangu ozwami bisika nyonso ozonyo kama na diabète localisé centre médecine naturelle die et bon na avenue Inzia numéro 2 tout na Gombe na avenue du Livre numéro 57 na lupango DGRK soit na Ipen na arrêt Kinzonzi na lupango papa Kinzonzi numéro 80 pour na produit na yo atala Inzia numéro 2 ata na Inzia numéro 2 ata diabète na yo à niveau ozo ekomi na balolenge okoma na niveau ya kokwanza bisika nyonso ekozala mwasi mobali ekozala elenge mwasi tu mobali ozali kokwanza meme ntina organe génital soki ekomi na niveau nyonso yo okomi na flou na miso ozomona bien te ate ekomi na niveau bapote ekomi kobimo na nzoto lokalize biso yaka mbango yaka na centre médecine naturelle mpo na santé na yo ezonga normal pona tango na biso tango ozomela anti-diabète tokolakisa o ndenge nini okomela yango biloko oyo okoki kolia na oyo okoki kolia te tango ozomela produit na biso anti-diabète. Merci beaucoup. Kisi ya biso awa énergie sexuelle toza na produit na biso énergie sexuelle vous allez awa toza marathon énergie sexuelle toza na marathon énergie sexuelle toza na énergie sexuelle normale toza pe na énergie sexuelle oyo eza normal toza na énergie sexuelle 30 minutes action toza lisusu na énergie sexuelle 30 minutes action directe énergie sexuelle normale pour mukolo eza pour na ba adulte mikolo na 30 minutes action na marathon soki ozoka faiblesse ya mobali ata omoni ntango ozosakana na mwasi na yo ozoéjacule loki ntango ozali kosangana na mama yo ozali koéjacule noki ata kote ya mobali na yo
comme mukuse ata côté ya mobali na yo diminuer comme mukuse localiser biso na lombango na centre médecine yaka na centre médecine naturelle faiblesse na yo za nango eza nango maladie te eza na maladie moko songolo nde eza na nzoto na yo yango nde epesi yo faiblesse ekozala les hémorroïdes ekozala infection ekozala pe diabète ekozala pe prostate ekozala makila no érection diminue ekozala tension nde epesi yo faiblesse localiser biso na centre ata okei na bastation bitika mituka na biso etekaka kisi somba kisi na yo après olandi biso na centre tokopesa explication ya malamu olenge okosalela bakisi na yo énergie sexuelle normale yo komela yango 2 fois ntango pokwa après le repas après kolia na yo après mikolo mibale yo moni résultat malamu marathon énergie sexuelle marathon après repas yo okomela yango après kolia na ntongo mpe na poko ntango yo omeli na ntongo après 5 heures du temps après 5 heures du temps ou 4 heures du temps yo okomona travail na ye mpe mosala na ye marathon énergie sexuelle 30 minutes toza bongo su na 30 minutes action énergie sexuelle soki etikali 30 minutes ava yosangana na mwasi omeli produit na biso oyo omeli 30 minutes action avant 30 minutes avant sakana mwasi na yo avant passer rapport 30 minutes omeli yango après 30 minutes abandi musala après 30 minutes la composition na énergie sexuelle composé oyo eza kati ya premièrement toza na polyphénol na saponine polyphénol bazolobela biso lutte contre les radicaux libres, en même temps un anti-infectieux, ce qui donne l'occasion lutte contre certaines faiblesses du corps. Oui, c'est passé dans l'ingala. Produit na biso oyo énergie sexuelle, polyphénol eza moko ba composé oyo eza na kati. Yango nde ezo lutter contre ba faiblesse nyonso oyo eza na nzoto ya moto. Ndenge Dr Emmanuel auti koloba. Soki osumi kisa biso oyo. Soki osumi produit na biso ba faiblesse ya mobali. Ozana ba faiblesse ya mobali. Akozonga santé normal. Produit na biso oyo kozongisa santé na yo normal. Merci beaucoup. Tozali sous na saponine. Saponine, ce sont des anti-infectieux. Redonnent la force au corps. Ils sont tonifiants. Bangonde bazo pesa lisusu makasi. Tango faiblesse ezali eza moko ba composer ou eza kati ya kisi oyo. Merci beaucoup. Oyo pour l'infection. Pour l'infection. Tango na biso ekei. Pour l'infection. Pour l'anti-infection. Anti-infection. Infection la kati na makila. Infection oyo eza na makila. Infection urinaire. Na kati na rein. Na rein na yo. Na intestin na yo. Na organe génital na yo. Ekozala mwasi pe mobali. Anti-infection. Eza bien. Eza malamu mingi. Kende osomba. Kende na lombango osomba kisi na yo. Soki infection umeli. Yo komela ngo pendant 45 jours. Tozana ba kisi infection lolenge na bureau na biso. Soki oye na centre. Ato sali examen bisika mosusu. Ato sali na kati ya centre na biso. Tokoyeba lolenge ni toko traiter yo. Na campus ba tester produit oyo. Tango na biso ezate. Tozali na ba composé oyo tozwi na kati ya produit anti-infection. Premièrement ils a polyphénol. Deuxièmement ils a alcaloïdes. Polyphénol on nous dit sont des anti-infectieux. Alcaloïdes on nous dit lutte contre les infections, ce qui peut expliquer les anti-infections. C'est-à-dire produit oyo eza malamu tango ozana ba infection ebele eza la infection na e umeli tozana ba composé oyo eza na kati ya produit oyo tozana polyphénol na alcaloïde yango nde ezoboma ba infection nyonso oyo eza chronique ba microbe ba bactéries
eza nde produit na biso oyo nde ezo détruire ba infection nyonso eza l'infection urinaire, infection ya makila. Merci beaucoup. Tant que ça te toza na tango mingi te infection. Omoni infection ndenge moko na poison na nzoto. Eza lolenge moko na poison na nzoto. Soki infection zo umela na nzoto na yo azobomanda vina yo ndambo. Eza nde koboma bomo na ndambo ndambo. Soki ozo pisser. Soki oza kosuba. Omoni masuba na akosela te. Yo zo mona masuba nezo sila nyonso te. Soki etikali na kati. O etikali. Soki azomona kati na rein. Soki ezongi na rein. Azoboma rein ndambo. Ezoboma nde rein ndambo ndambo. Soki na ye ezo malade. Soki rein na yo ezo malade. Omoni vina ya kwa mukuse. Omoni bomo na yo komi mukuse. Localiser biso na lombango. Traitement ya infection na yo. Pour na traitement ya infection na yo. Toza na ngonga mingi te. Kisi ya misu. O ezali ba produit toza na moko na misu. Ya mai ezali. Ya mai pe ezali. Ya poudre ezali. Ya poudre pe ezali. Ya poudre na tongo omena avec mai eau tiède. Ya poudre nde komela yango na tongo na eau tiède. Na pourquoi o tia kata sauce ya mafuta mbila. Na pourquoi o tia yango na sauce ya mafuta mbila. Olie. Yo ya mai o tia na kata na misu. O ya mai ozo tia na misu. Aso ba malade ya misu yo. Bomandé malade à misu, infection ba cataracte nyonso na misu na yo. Merci beaucoup. Tant exact pour na biso. Tozali na tango mingi te. Tozala bangu bangu. Tozosala mbangu mbangu. Pour na kisi ya myome. O ezali produit bomoni ezali pona myome. Kyste. Eza pona kyste. Fibrome. Na max yoso. Na ba nini nyonso. Max na kati na mbumu. Na ba élément nyonso mabe na libumu. Yaka o so makisi oyo. Yaka o localiser biso na centre die ba so makisi. O so makisi oyo. Tango za komela kisi oyo. Azo konisa azo sikiza ba myome ba kisi ba bona kata nzoto na yo. Kisi o musala na ngo ezali ezozikisa pe ezoboma ba myome nyonso na nzoto na yo. Soki osala échographie de banda. Soki osala échographie libanda. Ozala myome kisi. Ki ozala myome to kiste. Yaka na centre die et bon. Tango tokomona résultat examen na yo tokoyeba lolenge nini tokoyebi soki somela pendant 2 mois ou bien 1 mois après 3 mois ata 3 mois ça le traitement na yo. Merci beaucoup. Matondo mingi une fois par semaine. Kisi o kwanda komela ngo moko une fois par semaine. Une fois par semaine. Une fois par semaine. Moko carton moko une fois par semaine. Selon examen na yo. Selon examen na yo. Ba dès que c'est komela 1 mois c'est 2 mois. Tokoyeba soit sur traitement ya 1 mois tu ya 2 mois. Bona myome kiste na fibrome na yo esila. Merci beaucoup. Matondo mingi. Pona bato ya problème ya peau. Pona bandeko na biso o baza na problème ya peau. Na problème ya minu. Na problème ya minu. Produit azali. Ba produit azali. Na bato ya obésité. Bandeko na biso bazali na problème ya poids, libumu munene, obésité. Ozela yo. Excès de poids tozozela yo. 4 sortes ya kisi ya. Tozana 4 sortes ya kisi ya obésité. Sikiza ba mafuta yoso. Kisi o eza kozikisa nde ba mafuta nyonso. Na nzoto na yo. Tonjim, wana ezali tonjim. Na kisi oyo mususu. Wana ezali fat. Fat bona. Fat burna. Na anti-hémorroïde plus. Na anti-hémorroïde plus. Ensemble. Nyonso misatu omelango ensemble. Insi no moni grand changement. Yo komona une semaine atali bumu eza ndenge nini kokonda ya zikisi graisse. Normal. Nyonso normal. Quand il y a AVC. Moto o nyonso za na AVC. AVC. Yaka mbangu. So ba kisi dans niveau na niveau. Tozana ba kisi ya niveau na niveau. AVC. Pona bato baza na AVC. Tozana ngonga mingi te. Pour explication. Koto kota na mozindo. Pona tension. Pona tension na yo. Sa kisi awa. Tozana ba kisi na biso. Pona ba tension. Pona bato ya tension. Yaka bango. Yaka na lombango. Na centre médecine naturelle die bon. Ozana tension. Soki ozana tension. Problème ya cœur. Yo ozana problème ya motema. Soki azo continuer. Soki za kokoba. Moni du moko. Ozomona mokolo moko. Bela maladie ya rein. Okoki kobela maladie ya rein. Toza kozela yo. Ya mai pe ezali. Ya poudre pe ezali. Pona mbato baza na estomac. Localiser biso na lombango. Tozali kozela yo. Na centre médecine naturelle die bon. Rhumatisme. Pona bato baza na rhumatisme. Yaka mbango na die bon. Pona traitement na yo. Tozali na tango mingi te. Yo kozwa biso na avenue Inzia numéro 2 na Gombe. Na avenue du Livre numéro 57.
na kati ya ndako ya DGRK na UPN na avenue Marie numéro 80 tozali kozela yo soki oza libanda ya mboka ntango mosusu na province songolo benga biso yo tokotindela yo kisi tokolakisa lolenge nini yo kotinda mbongo po totikela yo kisi soki olingi okoma moko ya bateki kisi na biso na kini to libanda ya mboka benga biso tokolakisa lolenge nini okokoma marketer bato ya Brazzaville kende na avenue yo moto ozwami na Brazzaville kende na komi na Bakongo numéro na biso eza liboso ya batelevizio na bino matondo mingi napesi bato nyonso toli pour la santé ya malamu bolia concombre mingi esenge na bino bolia concombre mingi concombre ezali malamu na santé ya biso pour la santé na biso azo makasi ya mukwa ezali kopesa mikuwa makasi ezosala ete makila eleka malamu matondo mingi merci beaucoup tozali na tango mingi te benga biso na banimero. Thank you very much matondo mingi for everybody that listen to us. May God continue to bless you. Nzambe akoba kopambola bino. Tozali na ngonga mingi te. Ngonga na biso azali kolakisa biso ete sili. Merci beaucoup. Matondo mingi. In behalf of everyone in Centre Médecine Naturelle Dieu Bon. Tozozela moto nyonso na Centre Médecine Naturelle Dieu Bon. Nzambe a continuer pesa bino santé. Nzambe akoba kopesa bino santé ya malamu. Merci. Merci beaucoup.